Oui, madame, on a quatre, il y a JM Lac TV, une grande famille où ils ont sangi ça. JM Lac TV, Jean-Louis, ils allaient le coller à Bino Bolinga, vous allez appeler Bissou Petouzo Ningato Zara Bino ensemble. Toujours on a quatre, il y a 100% M Lac. 100% M Lac, ils allaient émission à Bino, où ils ont sangi ça, Bino, bande connue, surtout, bas, ça va mis ça là, Bango, Bartiste, donc, Moutou, surtout, ils allaient gassala, Ramoussala, Moko et Mouna, on a quand même mis ça là-bas. Tout ça, on a besoin d'un quatre, il y a 100% M Lac. Merci, Chims Kapangala, 3x5, 3x Chims Kapangala. On est à l'inga, il y a même dans le bagage, il y a des caméramen à l'équipe à caméramen. Donc, à l'équipe à Bino, à caméramen. Chims Kapangala, voilà un anime dans le barango. Et puis, on a le barake, et Wing Komba, il est un réalisateur, il y a solo, il y a Mboko, il y a Mikolo. Pour le moment, il y a Wing Komba, John, réalisateur, il y a Moula, il y a un anime dans le à part Sonika Bamba, pas Sonika Bamba, Nandi Marae, moi, dans ma mouké. Mais, John et Wing Komba, dans le barake, l'équipe Sonika Bamba. Voilà un anime dans Moko, il y a un anime dans le donc, on a vu que Bango, petit n'a pas chico, bipendo. Merci, Mingin, pour son JM Lac TV, pour ma solo, image à Boye. Et ça a kitoko et ça a assuré na kati ma solo ya JM Lac TV. Sur bozo mona image au kuna na niveau Europe parce que trésor souverain art display en couleur. Mona mbala za kitoko lokola miliki. Yenda zo sala ma solo ya management azo manager JM Lac TV na kati ma solo toujours mimi na kati 100% M Lac. Na yebi ma solo ka ndenge etambola ka. Eh le grand boulonga Amsterdam. Si vous venez de Pembe, nous avons un bon cas, hein? Un trésor souverain pour ma solange tambola, c'est bon, ming ming. Bande de gens, ah, viens en gamme, Mamadou Arisho. Mamadou Arisho, mon thème est maman Bibi Chamala, qui est un bon cas, Luanda, un bon cas, Angola, un bon cas, papa, un bisou Zedo, ou tout bien, Eduardo Santos. Ma solange, un ingé tambola, c'est que Balenda Bazali, Tibalenda, Pembe, Dorian, c'est que Luzon. Pemi na mama Irsil et si ba Levi Kapongo bazali kuna na mboka wana na Luanda pemi na mama Irsil hein balabi dollar mobulu mais ata kwanza to zo rapo sala ka mavre bien Junior Konda ce dollar royate ata kwanza za la pour moi qui rango hein kat JM Lac TV et vivre pète moi carburant moi unité na téléphone et sala ka mavre bien mais le lo JM Lac TV na kati ya 100% M Lac. Il y a trésor souverain, souverain art, les managers européens. Il y a le trésor de Solomon, le Solon et Zanin. Il y a le Simoko, moi ça le bibi, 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 à part ma construction, à part ma solo, il y a l'agence. À part ma solaire, ma moussou, à Zana magazine, naïe, ou baby, comme il y a deuxième air, il y a communication. En dehors de ça, à l'obéke, à Zana capable de recevoir la bino quelque chose. À Tal Sabino, Vinaye, à Outiwapi, conseil, il y a Zopé Sanabasi, pour Bourlanda, même Iba de Bourlanda, dans le lingue, moi, moi, c'est mon consala. Moi, ma soeur, ben, comme il y a Pépito qui l'a là. C'est vrai, Boyoka, ba Yembaye, ba musicien, ba Yembaye, ba Tebele, ba Lobelaye, ba Yébate, Tinani, ma ramine, yé, à Salak, Pichoukambo. Pipito qui l'a eu, aïe pembe nabino, poisson nabino, solango, aïe sabino, isanin. Tefla, pembe la mère Tina Mafuta, puis même basso bovandi de bosson nabino, il bosson à la télévision nabino, tout de bosson à Yanin nabino, tambolingarabota la masolo, pourquoi t'as toujours na JM Lac TV, Jean-Louis, Isika Oyo, 100% M Lac, à l'obel rabino, masolo et aboye, donc la moisi le pepito qui l'a, moisi manga danger, moisi azol loba, perso salabino, à solo. Oh, bah, c'est un peu comme ça, mais il y a un salon. Bon, Monica habite toujours dans les bandes, les pays, les amis, les bandes, les bandes pour le bout de la Simalanga. Bon, mon décor, moi, dans la Simalanga. Bon, tout le monde a un bandeau. Moi, si je suis un peu à Tongi, je suis capable de faire quelque chose. Bon, comprendre ma solo. Tout le monde a une image. Bon, tu as un sima. Tu as un sima pour le bel ma solo. Il y a JM Lac TV, il y a 100% M Lac, où le maman a mis son pépito qui est là, à Zopanza. Il y a Panzi, il y a un père, Panza, caca. Donc, il y a Zopanza. Tout le monde a solo, on est tous ensemble. Bon, on a souka, on a souka, on a souka, on a souka, ensemble, on a mave le tete, mavung le tete, on te bien à migracia. Tout le monde Naza, pépito qui est là, na kosaka na mingi bandeko babenga ngai pe pepe naza mère de famille naza na bana mitano bana basi misatu bana mibali mibale nazali mwana ya yambo epa ya libota ya mama langa toza 6 nazali moko ya ekolo Congo fière ya kozala congolaise naza mwasi ya misala ya solo ndingo lobi naza na misala ebele naza chef d'entreprise natongisaka ndaku pe na tie en location
Nazana ba activité belé, nazana location échafaudage, nazana ba quincaillerie ou tout comme on bénga habituellement maison et vente de matériaux de construction. Naza DG ya magazine ya communication oye kangi Kinshasa mikolo na kati ya rubrique na biso buluyeke. Na tangi mwanda mbwana na kati ya masolo na biso tukubakisa misala mususu. C'est vrai, ozali mwasi ya misala parce que lelo basi pe mingi bazo telenga na banzela bazo sala eloko te bavandi ya mandako mais yo zali mwasi wendimi ko sala musala na kati na mboka na biso République démocratique du Congo. Yebisana na biso na kati ya misala na sutu wana. Ubandaki yango ndenge nini pona ngai na mundo kula na botama na ngopo ezaka pena na kati na ngai en fait na force kate soki na zo sala et puis soki mikolo wana misale ezala mwa bolembu esaka nga kilo pona mona na komi na baton mort ezali kabo ko uta na nzambe o na tonda kae merci mingi pona place o basi musu bazo telengana ya pesi ngai musala ezapeli susu determination molende na kati ya eloko za kolinga kusala. Naza mwasi awe molende na lingaka échec te na eloko na lingaka kosala na lingaka réussite. Me naza mwana lokola mwana nyonso na koli na baboti na kei na kelasi na tangi na lycée Bosangani na tangi na docteur Shaumba lycée docteur Shaumba na silisi diplôme nanga na école Masamba na eko kata ba classe pour commerce et menasaki ngai siko na zongi naza na UPN na université. Naza na parcours lokwa mwasi nyonso na Bali, na divorcé, na boti, naza mère de famille. Donc naza na ngaka mwana lokwa mwana nyonso me naza na molende, naza mwasi ya espoir, naza mwasi ya courage parce que eloko moko iko sala epe sa réussite soko za na courage te esati. Mais tozo e vrai pe na mboka eza difficile, mais nga na bimisi quand même tout malgré tout. Donc je pense que bande kopé na ba domaine na bango nyonso soko bati molende, bati sérieux. Suka kaka obi matamu ke me fobi makaka te olobi ke détermination mais to linte ben moi secret moko mukize na kati ya détermination wana ndeko nono détermination ezali sérieux pe ezali balobi na lopoto vouloir c'est pouvoir soki olingi ozwa eloko otie molende okozwa nga na tia molende ti lelo na ka molende naza kutu na espoir que oyo na sali nanu yango nzamba tinelinga te na mukili fo na sala susu koleka. Donc na kosala mais nga na bota minango puisque mama nga pasa commerçante mais au-delà ya kobota manango na mitiepe na musala parce que na salaka na tongo na lamukaka na ke musala na za mère de famille nenga lobi na za li bota o na zokumba mais na concilier nyoso mibale na sangisi li bota na nga na misala na nga pe na che sérieux na musala na nga parce que musala ta ozana ngo munene ndenge ni soko che sérieux te ekokita soko eza mukie o che sérieux ekomata kwa secret na nga eza yango wana lera musala na lakana musala lera masano na lakana masano lera ya ko réfléchir na pesa katon na réflexion na kat na musala okabula ka ngonga yango ndenge nini na li bota na bana pe bazali na bosenga nayo to musala pe za na bosenga nayo. Eza facilité, eza pétété, bona maman ou ya salaka, na libota et kenegenenge moti. Mais, na mayelo, tu vois, n'angole l'oïm, na mayele ya bon maman ou nzamba tia na bon maman, il est toujours possible ya kosangisanyo se tumi balé. Na mi expliqué boy. Misala mingi balobaga ya maman yandako, eza kakolamba, kobongsandaku, kolandaba na bake kelas. Mais le loi ta oza maman ou salakate. Maman nyo se tu a salakate, aza kanandaku, aza la kaka, assiste. Na moi aide na cuisine. Donc na ebande loko so aide o kola ki sa style na yo o kola ki sa lembo na yo eko sala makaka. Nga sala ka so mukolo na monique bana nga lokwa bauta poto repas wana esengeli nga na sala. La na kumba ka bango na tongo na classe na tongo wana na 7 heures na kochi na cuisine. Mukolo na na tomo po musala pe ezwa ka 24 heures sur 24 boto la randeni. To beta ka lisolo na baninga nene. To kenda ka fete ndenge. Il y a toujours un temps. Oh yo, ça n'est loko ko sala te parce que tu réfléchis ça. Musala nanga et ça te na o mema biloko tout le temps à longueur de journée. J'ai c'est planifier ce que je peux nangonga o na koki. Donc nazaka na mukolo na lobi lelo na osepeli salibota na olamba. Mukolo pe na lobi te cuisinier muta ko lamba mais lamba ngo boye kumba ngo boye puisque to wumeli awoye ba mamuke. Musala ya mwasi ndenge to solo ba ndeko nono et ça ka bo pesa e cuisine te bo pesa e ko kamba bana te. Bana pe ba kana fina bango. Après koko lisa bango mama pe azana likabonaye o nzambe apesa ye o il faut to tika ba sens wana et se développer parce que moi si na mboka na biso akoyi ko sala makao minene koleka ba papa alors que biso to ba mbule le kito zaki na tendance ya ko pesa ye kaka kolamba kotanda bilamba leo to sala ba machine à laver et ça sous na tina te ke yo telema o fanda mama bana ko nika bilamba soko mo makoki ezali o ko tia machine bilamba na machine e ko soko malango ya mo yo ye ka kotanda donc na mo modèle wana na linko laksa ndenge nini na
na konsiliaka na kutanisaka bo mama nanga na misala nanga bo nazana mwa chance puisque bureau nanga eza musika te na ndaku nanga muke na kiti muke na mati mais vraiment etungisa nanga te mwa motungisi muke alaka na bato basalisaka biso na bandaku mwa bafaye ezalaka mais eza tellement légère que ekoki ko perturber misala nanga te soki mikolo pe nzamba pesi makoki koleka na koki kozwa monsieur oyo aza un peu plus expérimenté tout ça na ba grandes entreprises oyo esalaka bakolo nango bayaka pe misala azonga pe na ndaku na midi akuti pe kolia mutu na mutu aza na misala na ye oyo nzambe apesaka ye bo mama na biso pe ekoki kozala ndenge yo oza mama moza na bakuisinier na kati ya libota na oyo bazali kokomplete yo na tache oyo yere yo oyali te balobi parité homme et femme tozotala kimia na kati tozotala ntombwana ya mboka na kati tozotala wana lisusu balobi ete ndenge nini biso tokoki kozala na 2030 oyambeli yango ndengeni po 2030 ezala kitoko surtout mpo na basi ya yambo olobi égalité ya mwasi na mobali me ngai na banza ete kouta bobotami na biso mode ya conception na biso tozala égal eza na mokili nde bato baye kokabola mwasi bapesi ye tâche ya kolamba ya kotika bana na ndaku ya kokombola ndaku bapesi mobali makambo mosusu nde mwasi aye kokita mobali aye kotombama me mwasi atia mobali na mopanzi ya mwasi pour que ba se complete eza mwa mobunga na ngambo wana po spirituellement nzambe akokisa biso to se concevera de la même façon to botamaka de la même façon to kendaka kelasi de la même façon na mona te esika oyo batie mwasi futa muke mobali futa koleka eye kobeba ntango mokili ekaboli mwasi na mobali mais okomona ke bambula ntango eye kokoma ebele baye koreflechir bakambi pena bato ya mayele ya bonsomi bareflechir bapesi biso journée ya lelo oyo toza pena kocelebre avec ferveur journée ya le 8 mars mpona nini bapesi yango na mibali te bapesi na basi mpo ete mwasi mpona ngai aza déjà être moko aprocréa kasi koyebi te mwasi apesaka bomoi na moninga na ye moto eza déjà likabo monene nzambe apesa biso pourkui bato na mokili baye koetufe etombwa meli ya mwasi mais heureusement ba se rattrapé bapesi biso mokolo na biso na mwa mobimba oyo mibali baza nango te biso nde bamama fo tosimba mokolo oyo mpo ete mokolo oyo etombwama koleka mpe eteya bamama oyo baza nano na kozonga nsima baza koyeba te 8 mars yango na mwa ya mars yango elingi koloba nini ekoteyama ndenge nini tokokamba yango ndenge nini na mutuna ya mibale oyo opesi ngai elingi koloba nini kimia ezala na mboka kimia ezala na mabota na biso kimia ezala na misala na biso kimia toza nango besoin kaka mpona mboka te kimia toza nango besoin meme na quotidien parce que na mabondeli na biso na mokolo na mokolo tolobaka nini nzambe epesa kimia na mokolo na ngai journée ezala rempli d'allégresse bakambi ya mboka nde bazokolongola kimia mais sino biso toza na kimia puisque toza kotayela bango kimia eza te mpo bazopesa confusion tozosolola ya politique te tozosolola le 8 mars bazopesa confusion abendi boye oyo abendi boye mais biso toza na biso na kimia toza na espoir ete tozwa bakambi ya malamu oyo bakopesa kimia na kati ya mabota na biso biso bamama tozomerite kimia mibali na biso bazomerite kimia puisque tovivre molai mpo soki oza na kimia toza na eloko moko oyi kosala te bango mpe bakonzi soki tolongoli bango kimia baya mpe na eloko ya kosala te olobi likambo ya botombwami ya mwasi eza eloko monene ofo tozwa mpena ta ya mboka me ngai nalobi mwasi mpona nini élever une femme c'est élever une nation éduquer une femme c'est éduquer une nation batelemeli kaka mwasi pourkui mwasi aza kokamba mwasi apesi bomoi mwasi akambi libota mwasi aza koakompagne mobali mwasi aza koakompagne fami okotala mama na mabota oyo mama alaka te kimia ezalaka te na bana wana baautorité ya mboka fo bayeba boye que journée oyo ya le 8 mars ilfaut eteyaka bango eteya mpe biso mwasi oyo bolingi bobongisa na 2030 ilfaut bozonga na arrière mpona korecupere basi oyo bamilengelaki te mpe kokamba bana oyo lelo baza mokie bakokoma basi bamama na 2030 pour que bazala na makasi ya kokoka koloba eloko mpona mboka oyo basi baza etufe mpona skolarité na bango eza assuré te soki otindi mwasi na kelasi te obomi ekolo na yo kelasi na biso eleki talo ezali pasi mpona baboti yango ozomona ke mwasi azokoka koeleve voi te mais sino biso basi tokoki kosala ebele alors ebele koleka mibali ngai ntango nasalaka makambo na defiaka mingi mibali
Ah ya sali boy, nga pe na ko sala boy. Pona ko lakisa bokasi ke nzambe apesa nga grâce de faire mieux. Na misala nga kutu na linga mingi ko ambocher mibali, pona sala na autorité sur bango pour que te ya rapé bango. Moi c'est quoi ko sala ebele? Pourquoi te diminuer moi si congolaise? Même biso basi na agriculture, tozo kamba mabota na biso parce que mibali na biso basa na salaire ya mukie, mais soko mama baloli ya baloli ya baloli na moi commerce bana ba ke classe. Na moi commerce bofuti ndako. Bongo boni bo tu fe botomboli ya mwasi. Na mona kana poto boti mwana nona ndenge na yo sisi. Mais l'état pe si scolarité ko kende kela si ofele pe a futi susu ba boti wana po ete ba sombela mwana mwana elamba ba lesa e malamu po ete kende klasi. Il faut ba sala makasi lo lenge te mwana azala na posa ya ko kende kela si. So kwa ke ite yende a boyi. Mais l'état lokola zali parent. Numéro 1 ba parent nyoso tu ba boti nyoso tu wana. Et à rendre écolo. Pour écolo, il y a loko ya ya bonsomi oyo biso to hérita. Ngana senga katena la congolaise. Nzambe na bonzambe na kanisa te yo pepito mboye kana kabelu eza Congo. Donc Congo ya biso nyoso. Kasi boke senyesa ka moko a dirija ka moko a teka ka moko a lona ka moko a teka ka lipa. Oyo a dirija ka ndazo kamba bandeko na eba congolais nyoso. Yenda zo pesa ba ba loi oyo bandeko ba kolanda pona lobby eza la malamu. Botinda ba mama na kelasi. Botinda bana mibali na kelasi. Lobby ya Congo eza bana na biso ba kotanga. Mais même to comme na 2030 so bana batangi te. Bo représenter ba femme nini. Lelo soko ba lobby to présenter ba femme o ba ko égaler mibali. Soko botini ba na kelasi te. Nanga yoyo so na kenda kelasi te. Lopoto nini na ko loba lelo soko na kuta nini na émission ya lopoto. Na ko sala diminuer puisque na ko ko représenter nation na ngaiti. Mais à travers kelasi na kozana ouverture ya esprit au moins ya komi exprimer parce que ba mama ebele bazo valoir ebele ta mususu na mombongo atombwa mi me mayele e alite e sali nini e meli bo mama na ye pusa ko akotoma mate akoko kotele mate place bande ko bazali pona aloba ezali vraiment mate ya munene o tozo pesa bana na biso fo ba kendekela mais Congo akobimisa ba mama nini na 2030 et ça trop tard, 2031 musika azonga sima a rattrapé ba mama o baza perdu azonga na katikati azwa bana o bana kelasi instruction na biso ezonga instruction o biso tozalaka na ngokala de manière à ce que mama tazaka ka diplômé akoyiko sala makambu ya gradué mais biso tozomo ya lelo même mama za licencié azoko wa ko sala makambu mona 4e secondaire te quelle est la qualité ya enseignement o biso tozala ngo lelo au Congo. Quels sont les diplômes que nous détenons, la valeur, il y a diplômes toujours détenus aujourd'hui. C'est un grand phénomène. Le 8 mars, ils ont été à Bakonzinin, ils ont été à Bissonin, les lots lobbyent en Gamama, tous ceux-là le 8 mars, tous ceux-là la Nin, tous ceux-là Ibana basa Simanin, tous ceux-là Ibana Baratenin, Ibana Bakoya pe Sim lobbyent à Bisso, tous ceux-là Bangonin, ma puta, tous ceux-là Nin. Le thème il est bien. Mais c'est un thème très important. Et lobby nini. Poto 2030, tombe la ba mama. Et sengeli nini. Et ça ba thème d'excellence. Oh, ezo senga ba étude, ezo senga ba réflexion, ezo senga ba moyen, ezo senga ba campagne. Ainsi de suite. Moi si amisala. Atika la rasusu, moi si penza penza te na bo moi si nyoso. Po moussa na biso, et sala kana moua déviation moke. Nati na ete. Na la le akutu na dendate. E pesa nga retana kutambula. Par exemple, baloba kutambula kambangu. Na kaka presse. Po vandimina, ya poto. Pa necessairement misala, na kaka presse. Me meni nga pe na ya voiture na kaka presse. Me, na tika li mwasi na ba faiblesse nanga. Me na sana kalite moko, nzambe pesa lo kwa likabo. Na kamwa sa lo lendo te. Vraiment na kumisa ka e nzambe. Pe petete yango atombo linga po na kamwa sa lo lendo te. Na linga kuseka po. Koseka pe komisa kamutu, kitoko, e komisa kamutu, mana, me, eza musala, soke senge ina silika na silikaka. Paske eza facilite, surtout awa, ko travaye na batu mingi, ba formation eza adekwatite, se ne pa facile. Me na tika li mwasi, eza pe etre feble, na kwe isa makape lokola mwasi nyoso, me na kata musala na yeba kake, lokola na zo travaye na mibali, ifo bo mwasi na nga, eleka bo mwasi naturel, puisque na zo komande mibali. Nokite mukomusu pomo na babeti mama hein. Lelo yo bana oyo mama pepito aboti. Mona monga lo binga na sala kaka misala oyo mama na biso relève wana sala misala wana. Réaction to mama pepito akolbali na kat na bana oyo aboti basala misala wana.
na ko encourager kutu mwana makasi puisque mwasi ya misala azaka mwasi ya lukumu consideration na ye même vis-à-vis ya molonga ni na ye ezalaka différente kutu na te akabango pe bozo mona te ndenga na salaka otiki loko boye fandi mais lobi yo muto ko salate po ete e réveiller bango parce que mwana ta tangi atangi atangi ta docteur mais na cabinet ya médical a saka nini azo consulter po Aja moi quelque chose. Donc, on a peu moins de la Nanzela à commerce et à madame. Ou à la Nanzela à sa chef d'entreprise. Sous cannabis, c'est un peu moins bénéfice au Yoko Benda pour yopé au vivre. N'a dit Botanayo. N'a pas encouragé. Écoute, puisque souhait l'angai Ali, comme on a gai et koufate, pepito qu'il a la atombo à ma même na sima Ali Botanaye pour Nazar na kimia, Mokolonzamba obé en place na Gozala. Bala l'angai, même na ma bonne de l'angai, na Senga Zambé. Fongola bango mutu ndenge yo fongoli yo yangai pesa bango makasi ya kozala ndenge nazali parce que papa bosembo eza facilité place ba mama mususu bafanda ka zotia verni biso ozana ba chantier le musu lera ochape verni na manzaka yate fo luka journée o moni vraiment ke na fandi le ona okokate bo mwasi le musu ekimaka mais ozo bunda na bo mwasi ozo bunda na misala po misala e dominant po pesa kambongo Ezo peso bon konzi, ezo peso mbongo, ezo peso notoriété. Soko sali makasite eko kende, men. Mwa se misala za akana lukumu. Puisque lelo bo poningati. Puisque bo moninga na misala. Soki pe na alagi na misala te. Lelo na ngana za aliboso na bino te. Maka mnini oyu mama pepito, alingaka sala. Meti lelo na sali angote. Alingaka, na sala ba industrie. Nazalaka mwana, nazalaka koreve ko sala usine ya ba allumette. Pona zako mona balumet ezaka koya ezaka importe. Mais na mi pesa tellement na kotonga banda ku na ba fonds propres et sa facilité et absorber nga jeunesse nyo sonon na réaliser rêve na ngati. Mais na elikia na alaka na yango. Po ete na ibete mission na ngana no cité. Na saka na espoir. Mais na lingaka ko matérialiser makanisi na ngai wana. Un jour, Inch'Allah, nous avons fait ma casse au salon. Ma journée, le 8 mars, il est caca, il a la journée, il est caca. Dans le pot, on a eu ébullition. Il est caca, il est caca. Malam, on a eu un modèle. D'abord, on a eu un modèle. D'abord, on a eu un commerçante. Il a eu besoin de nous yamater. Le 8 mars, journée, le 8 mars, il est caca, il a la journée, il est caca. Dans le pot, on a eu un ébullition. Il est caca, il est caca. Malam, on a eu un modèle. Ngana omona ngona modèle mibale. D'abord on a za commerçante, mayele nanga nokie ke nanga na commerce. Ezala iko sunga ba mama oyo ba importa ka maputa na bango. Na koteka na mukolo wana maputa pe bele koleka. Économiquement ezaki na effet positif. Ezala iko ipe ko zongisa biso na bo mama na kolata maputa. Oyo ekima mwa moke na ndenge mokile koma moderne. Wana ezangambu moko ya komona makambo. Na ngambo mosusu ya komona makambu ezalaki ko réunir batu. Ya solo déviation ezalaki puisque comme ki journée ya kosakana tant mosusu na babar na banini mais l'état lokola azalaka mukonzi ya batu nyonso fallait ba recadrer yango. Oboni place mouvement ya masse ezali batu batondi ebele boko pesa message. Il fallait ba en profiter pour na ko passer message ya batemo yo ezobima na ane wana temelo binini. Comment kotia yango a profit ye moko leta lokola za mokonzi ya bakonzi a récupérer ndenge na lobaki kozonga sima koya na katikati pe kokende liboso siko tozo ezaki pe quand même na défilé ba société pe telemi ba mama pe ba tamboli ezaki mabete puisque eza lokumu tozalaka na 12 mois bazu mois mobimba ba poni mukolo moko ba pesika ba mama tozaka na deux sexes na mukili nanu ba pesi mibali teti lelo mais za moko a lokumu. Ça veut dire bah, reconnaître le mérite, moi qu'on a bon maman. Mais quand le mérite, on a attribué à moi directement le sens de la procréation. Moi, si appelé ça à bon moi. Oh, mon bal appelé ça à te, na comment on a bon. Bon, bon, kati ango. Bon, sali malam, bon, lobi, ke, et sali déviation, bah, tu vas que, bah, bon, remplacer nini. Et l'or, mon repèse ça le matin, défilé pe, et alité, et lembo. Défilé pe, et alité, matin, y a pe, et alité. Maintenant, quand tu enlèves, tu ne remplaces rien. Qu'est-ce que tu fais? Autant au bomi, bah bomi journée à l'ouïe masse. Il fallait pas profiter dans l'angle local. Moi, si nous soit télémi, moi, si nous soit curieuse, qu'on est qui s'amateur. Maman, keba, on s'en a pas la nanda, tu n'as la classe. Bino pe l'état pour profiter, boche ba banderole, boche ba annonce, boche ba tu n'as pas la balle à bas côté, ya boré,
cadré yango puisque moi mobunga ezalaki mais c'était une journée symbolique une journée très exceptionnelle puisque batu batele maki suko le 8 mars ngoy koma ko leka ka boye le quoi le 2 mars le quoi le 24 avril suko ma pesa ki son point puisque yé moko pe mutu alongoli a remplacer l'autre pourquoi enlever quand tu ne remplaces pas il faut recadrer la chose donc journal le 8 mars e kufa obeko kufa. Au-delà ya ndenge bakata yango masano ezala te ba mama bayanga na kate basala effort ya kosala ngolo ko la camp journée ya sensibilisation puisque mama nyoso na kwana ye oyo azali azwa message ya valeur ya mokolo ya lelo ya valeur ya ko pesa importance na mokolo yo to bapesi biso o bapesi na mwana mobali te po bango bazuite biso to zui. Mon amboka pepito, okoye ko bisa biso penza relation nini ya kitoko oyoza kanango vis-à-vis na bandeko mosusu ya basi pope ba kosala musano kola yo ba relation otoza kanango biso ba commerçant eza relation na kobenga ya lopoto superficielle tokutana ka le besoin ezali to échangeaka mais biso na Congo toza na culture ya kosangana te ya koloba ete bon mama tosangisi misala toza na deux conteneurs yo kende si kana nunga na kokende mbala ekoya mais eza ba relation ya kimia sans que to sangisa misala na biso penza ensemble peut-être que soit to sala ko sangisa ba misala to koma peut-être aussi grand que ba indien aussi grand que ba libanais na kati ya mboka wana to zo évoluer chacun dans son coin et ça ka difficile ya lokola musapi moko ezo bundana na kosokola elongi za ka facilité mais sinon dans mon entourage eza ka ndenge mutu azala ka ba yini ba koyi kozanga te. Mais naza mwasi na sekaka mingi na lingaka pe masano appréciation nanga ekouta mingi na ba o ba kotala ngai mais difficulté mingi tozana ngo ngai en tant que commerçant esa difficulté douanière facilité douanière et ala raté po to ala ka pa association penzate alors que to rejo exemple lokola ya ba chinois ba yaka awa basana ba exonération na mayele na bango ya bushino basangani bango nyoso balegelaka na société moko wana ça fait que bango ba koteka eloko talo moke kole kabiso puisque ya na douane mingi te eza difficulté tozana ngo tozana espoir que bakonzi bako comprendre yango il faut ba comprendre que ba étranger bako yikote kaka biloko na détail te ninge batika ka bango bateka mais batu basali ba marche pe ba lembi to koma na biso fatigué to komi kote ya ka lobby eza la meilleure mais c'est une grosse difficulté o esa la ka avant o importer faut réunir beaucoup d'argent. Alors que ce qu'on a mouké, va peut se faciliter. Il y a pas de qui ok et symbole à camoufler la commerce. Mboka ok de l'avant, na kimianyo so, zamba ko kambabiso. Et c'est quand na biso to longola. Et loko to zala kanango était moi si. Asala aga misala miki. Puisque to zotanga, to tombe la misala na biso. Bon Congo ya lobby et ko kambama na biso. Bon gana ebi que mama kambaranda ko malam. Donc ako kamba pe mboka malamu ba pesa biso na nupe chance na 50% 50% wana totia elembo na biso mais soki to telemite to rozwa parité wana ti soki pe to tindi bana na classe te ba kotika la pe kozwa ngote donc ekotika la kaka na maloba na zana espoir ete koke liboso kimia ezala na mabota na bino kimia ezala na mboka na biso Congo un pays riche un pays prospère. Avec Dieu, tu es vraiment liboso. Merci beaucoup. Trésor souverain, on a dit que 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 on a Jean-Louis, que on a dit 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 que on a maman que on a dit que si vous voulez comprendre ma soeur, les arrêter, vous continuez à YouTube. Si vous continuez à YouTube, vous mettez JM Lac, vous espacez. Vous mettez TV, vous espacez. Vous mettez Jean-Louis. Vous mettez la carte à YouTube. Vous mettez la bille au guitar. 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 Ba makamba kitoko ba information ya kitoko ba reportage ya kitoko bozo na kati ya 100% MLAC mais soko lingo zo biso malam malam okotika na YouTube obeti JM LAC o espacé obeti TV o espacé obeti Jean-Louis au moins na ba réalité
au moins la vérité ou comprendre ma camionnette tout ezali na kati ya JM l'activité ça pour ça même là que solo na muta zo linga sala eloko mon ba mona eba eba photo bavo international tango ya kikino sa ki pe musalat to mona ki yo pe magi bisona na e wing pembe na samba to solo la ki pe ma solo pe zaki c'est bon ah photo international bavo bavo international photo na la confiance na yo le cosa na Paris le capo benga na trésor souverain bo solo beaucoup chez ma solango naming parce que yenda za coach et ma solango trésor souverain à niveau ya Europe mobimba merci ming na trésor souverain pe sa pembo te ming na Charlie li passa Charlie Kalonge pe sa pembo te ming na ye di solo pe exact tambo la TikTok to moni ba réalité o izana kati ya émission na biso 100% Mlac ko ke na musique te na zo zongela bino ko taka na YouTube beta kaka JMlac o espacé TV o espacé Jean-Louis au moins la biso 100% Mlac émission la bino émission la bino on en attend merci Ewing Komba John Ewing Komba les grands réalisateurs ya Moulaye ali bandi suko merci na Chims 3 fois Chims Kapangala 3 fois 5 Chims Kapangala wana ngaende na lobby que Chims Kapangala et ali bino te et ali les caméramen les plus célèbres ya mikolo donc après yene na mona rapeti na nga chiko bipendu po yepe chiko bipendu pas un mystique chiko na créé le polémique te la ningi ndio sala musala pour masolanga za ne bongo po ne mona oboya sonic sonic bamba e mona ondi masonic bamba po na ibiki e win komba alex sonic bamba na réalisation yo kuno team sa ibi singa le bi sonia leki to pouvait on kana misala to eba na leki na leki te po za internet internet mbanga bele masolo bele vérité vérité tout le banis to bombe le rote a aux intégralité et atre auto kataki auto longa ki te ce que winga za gili bandi to lobake winga za li bandi ce qui sonaza li bumune ne to lobake sonaza li bumune ce que chims achaka mabongo na poche to lobake achaka mabongo na poche masolonga za nene ngona to na kata JM Lac TV yango ndi na kata YouTube JM Lac TV beta kaka JM Lac TV ou beti JM Lac ou espacé TV ou espacé Jean-Louis au moins l'émission a bien 100% Mlac 100% Mlac c'est le la réalité la vérité nous c'est magamo to okuta biso to katarate to lobana nous soko okena ki na gauche to lobana gauche to landi masolongo oyo moi si kitoko pepito kilala a lobele bino a panzin teke a laxi bino ningeni niye aza capable de faire misala na ye pe na nga mamadou a risho pe me na mama bibi chamala ko chope mama bibi chamala hein atala mama pepito osala et ça la m'a vrai bien tant au coup dans la côte on en ganda monique hein à Luanda tozo yat sam na pometa ki na ya kabinda mbalo na ya kabinda pour se pela sam na biso elongo na bino ti balenda ya yo yango na oza na Luanda kate to ko solo to bete ma solo ngi ngi zalaka to za kate so ku te na junior konda solo na junior konda le père double mobali motema ya mama Yolanda hein pembeni wana tango vandi solo la ka pe mingi mingi za c'est bon te bi ke hein dollars les a passé dans Angola Mikolo mais tu peux te ma solo pe ya kwanza solo la pour équipe na za mango pe ba solo pour ma solo ngi tambala c'est bon tu tsigale malamu tu kuta na binu na mbasima na numéro na biso mususu oyo ya 100% Mlac obo se pelaka nango na kati ya JM Lac TV.